petete okotalola na nzambe nango petete nani akokota lola esenge tozonga nano na école primaire nalingi tozonga nanu tozokendela kokotela mokanda na nsambe. Matthieu chapitre 27 mokanda bokola lelo motangi biblia nasengi na yo mpe na bonde tala na Matthieu chapitre 27 okobanda na verset 17 kino na 26 po makambo oyo nazali koluka kolimbulela yo to koluka koyebisa yo eza po comprendre grandeur ya mutu tozali koloba ete Jésus Christ fait me sauver. Ye aza te n'importe. Ye aza te n'importe. Mutu tozali koloba ke Jésus Christ o tozali kobenga te yaka obikisa ngai. Pe ye aza te n'importe. Oy akoyeba na koya parce que yo bengi ye. Siko il faut koyeba nani. Oya que ce qui a bengi ye Jésus Christ vient me sauver et que Jésus Christ aille a sauvé ye. Pe ezape le corps nani pe lisusu. Oya akoyeba kolobete Jésus Christ vient me sauver et que Jésus Christ aboy pe koya pour sauver ye. Oh, batunyos ba pesameni autorisation ya koyeba kobenga Yesu Christ. Pourquoi Jésus Christ? Parce que ye aza bomoy. Ye azali lobiko. Na batu oyo nyos bakoyeba kondimela ye. Pe kobenga ye na moma ya pasi. Pe na moma ya bitumba ya molili. Pe na bitumba ya maloba mabe. Pe ya bitumba ya ba akor ya mabe. Ye azali ngolo o azala bamoy. Pe na nguya, pe na makasi ya ko détruire, pe kolongola bilakeli mabe to kufwa minoko likolo na yo mutu oyo oza innocent. Atako ba parents ba sainte basala bako basala mabe ba détruire bolam bamilatisa malédiction likolo na bango pe likolo ya bana babotani. Mais nkolo ya likolo lokol ayaki na samoki koluka mutu moko oyo babungisi mutu moko oyo aza konokwa manakata libulu aza koluka nani akoyeba kobimisela libulu oyo to na kati na molili lokoli ye aza nzambe akoyeba te jamais kotala mabungi ya bacentre to ya bapara na yo. Mais ye aza na bosenga ya koluka eloko oyo ebunga to eloko oyo ezali ya motema na ye. Siko ifo koyeba nani o azali ya motema na nzambe. Satan azali ya motema na nzambe te, mais azali mutu na libungi. Mais pona nini te Yesu akobikisa ye eke yo pe ozali Satan te, mais ozali déjà mutu na libungi. Oso komi déjà na kati na malédiction elongo na Satan. Mais pourquoi Jésus-Christ azotika yo te, azolanda yo pe azokende kokota na libulu po yo obima ye atika na kati parce que aza nzambe. Yango na lobi Yesu aza te n'importe qui oyo koyeba kobenga te vient me sauver pe aye ko sauver yo. Soki te ozali moko ya ba oyo baza déjà destiné
et qu'il faut oser la sauver la temps où on ensemble à quitter la salle qui oyo mettez langage Jésus qui c'est ma bonne na kosepela papa moko maman moko elenge moko afongola connaissance ya mayena o nzambe atie kati na ye po asaisir maloba na nzambe po ayeba kobunda yango bitumba ya ba malédiction ya ba accord établi ya ba centre na ba parents oyo basala na se mokili ke mabe oyo eza na pouvoir te likolo na yo. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ a besoin de yo. À cause de lui, 19. Ah, aussi t'as verset par verset. 19. 20. Les principaux sacrificateurs et les anciens persuadèrent à la foule et demandaient Barabbas et de faire périr Jésus. 21. Le gouverneur prenant la parole, leur dit, lesquels de deux voulez-vous que je vous relâche? Ils répondirent, Barabbas. 22. Pilate leur dit, que ferai-je donc de Jésus qu'on appelle Christ? Tout répondu, qu'il soit crucifié. 23. Le gouverneur dit, mais quel mal a-t-il fait? Et il cria encore plus fort, qu'il soit crucifié. 24. Pilate, voyant qu'il ne gagnait rien, mais que les timides augmentaient, prit de l'eau, de lava les mains en présence de la foule et dit, je suis innocent, disant de ce geste, cela vous regardez. 25. Et tout le peuple répondit que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. 26. Alors Pilate leur relâcha Barabbas et après avoir fait battre des vierges, Jésus, il le livra pour être crucifié. ezali likambo la kokambo na tango ya liloba na Nzambe ozoyoka posa pongi na tango ya liloba ya Nzambe ozokanga radio na tango ya liloba ya Nzambe ozokanga television na tango ya liloba ya Nzambe ozokende libanda kopema parce que eza na tile te kati na bomoi na yo nkolo akipelaki te bakaprice na yo. Nkolo Yesu Kristo atali te masumu na yo. Soki Yesu Kristo atala masumu oyo osalaka mpo na ye, akokaki te jamais koya na se ya mokili mpo akangola yo motu na lisumu. Soki nalandi bien mokanda nawuti koloba awa Matthieu chapitre 27 verset 17 au 26. Mais nazokenda koloba 3 versets na kati ya 7 versets. Outo na kati ya 9 versets. Mais toza na besoin 3 versets na kati. Verset 19. Okoki kotangela verset 19. Pendant qu'ils étaient assis sur le tribunal, tango Yesu Kristo azozala na moma ya kosamba na tribunal kati na mokili tofandi ngai na yo, azosamba mpo na yo, azosamba mpo na ye, azosamba mpo na nga, azosamba mpo na mokili mobimba. Yesu ayaki te mpo na moto moko, me Yesu ayaki mpo na bikolo nyonso. Yesu ayaki mpo na balanga nyonso. Yesu Kristo oyo ayaki mpo na bapays mobimba to pays nyonso. Tala Jésus Christ azali vraiment juste de Dieu. Mutu oyo azali te mutu ya kopona ekolo to kopona pays to kopona race moko te, me aye pona biso batu oyo toza na se mokili tovandi ngai na yo. Mais soki amonaka ke tozali bato tozokomerite vie te, Yesu akoki koya te. Yesu mwana na Nzambe ayaki na mokili mpo biso toza na vie oyo oza nango eza mpo na Yesu Kristo. Parce que verset 19 ezoloba ke bato bajuifre
bayokanaki na accord ya mabe mpona mwana na nzambe oyo aza na bomoi oyo tozobenga jésus christ fait mais sauvé basali accord ya mabe mpo baboma yesu kristo bakondane ye na croix de kolokota bakrisifie ye na moma oyo azo kosamba mwasi ya Pilate gouverneur oyo abandaki kosambisa yesu kristo mwana na nzambe oyo aza na bomoi lelo oyo azalaki na bomoi mokolo wana oyo akoza na bomoi mokolo azoya parce que ye azali éternellement Dieu. Amen. Betelanga jésus kristo maboko tondimeli mutu ya masumu te me tondimeli mutu asala masumu te tondimeli mutu oyo azosala masumu lelo lobi abongwani te me tozondimela mutu oyo masumu ekoki kosimba ye te mutu oyo masumu ekoki kosimba ye te to ye akoki te kozala kati na masumu oyo tozoloba awa c'est kristo masiya mwana na nzambe oyo aza na bomoi azosamba mpo na yo oyo ozalaki kondane azosamba mpo na yo oyo basi basaleli accord yake yo obonga te mpo yo obonga 6e mosapi ebotama awa basi balobi na libota na yo yo mpo obala mpo yo obota yo mpo osimba mbongo mpo yo mpe osimba bilaka na se mokili ya nzambe ya kobonga esengeli na libota na bino na famille ba 6e mosapi ekota donc eza lokola bango bamimwani ke na pouvoir ya famille bango nde comme bajuif bamonaki ke na se mokili bango kaka oyo elobi bango nde yango gouverneur Pilate il faut que asigne. Amen. Mais Bible elobi ni na verset 20 les principaux sacrificateurs et les anciens persuadaient à la foule et demandaient Barabbas et de faire périr Jésus. Oh, Bajif, Bazoa réclamé Barabbas pour Azara libérer et sauver na année de grâce. Oh, et ça comme mérité chaque année, va libérer un prisonnier. Même attaque, Masoumonaye, même attaque, dirait, oh, il faut aller que Assad. Mais chaque année, ce qui va déclarer qu'il va libérer Moutouane, à ta mandat, à ta dirait que punition naye, nan écoquité, c'est qu'à cause de libérer. Aux hommes, on a battu à Moulili. Bakangi Moutou, oh, ya Sali Mabe. Bakatele etumbu ya senga ya 3 ans ya 4 ans bakondamné ye yango mais comme année ezolobaki année de grâce bazo préféré ko réclamer mutu oyo ya masumu ata bandoki mpe ata nganga ya kisi ata mutu oyo malfaiteur ata aza pite ata aza mutu oyo ya songisongi ata aza mutu oyo asalaka malamu te si aza condamné na monde na bango eke makoro na bango eza ke chaque année esengeli mutu moko azala libéré mais na bango c'est mieux balibéré mutu ya lisumu bakondamné mutu oyo asumukaka te. Alléluia. Alléluia. Pourquoi bakondamné mutu oyo asumukaka te? Parce que butwa ye na se mokili ye nde aza nkolo ya bomoi mpe ya kokangula mpe ya kolimbisa mpe ya kosala mutu mpo azala na bomoi libela mokili endimi bongo te bayokani deja ke yesu kristo mwana na nzambe azala crucifié barnabas aza libéré. Oui, tu continues. Le gouverneur prenait la parole, leur dit. Gouverneur a eu parole à lobby. Lequel des deux voulez-vous que je vous relâche? Na bato oyo mibale Barnabas na Christ. Bolingi nani na libéré na tika ye. Il répondit au Barabbas. Bango balobi ke kaka mutu na biso ya masumu wana
nde tozana besoin tomona libanda. Amen. C'est que tango mutu wa masumu oyo atako azaki condamné à 3 ans, azaki condamné à 6 ans na monde ya butu, ezali lokola ba association ya ba démon oyo ya ba accord établi pona kosala kaka mabe, mais bazalaka te pona kosala malamu. Mais tango malamu evandi likolo elobi te, il faut na sauver mokili nanga nga mutu na teli bango. Juma amen. Atako ba condamné bango nga nazo kita pona zo condamnation wana. Condamnation basi ba condamné yo eza te pona mabe osali. Mwana na Nzambe ba condamné ye asali mabe mo côté. Bongo bino bana ya Kristo oyo bondimeli Yesu Kristo nde ngoro na biso. Soki batelemi po ba condamné yo bakoki oyokela yo mawa te, bakoki kolimbisa yo te, etumbu na yo ekozala nde liwa mpo na bango. Pourquoi? Parce que yo mosali na yo ezali nde koganga kobenga Kristo masi ya kobikisa nga. Tangu Yesu ayaka mpo abikisa mutu moko, bato nyonso bazali esika wana bakobika. C'est pourquoi bango pe bakoki kolinga te na bakoro na bango ya mabe, mutu moko ya malamu abika mpo bato mosusu bazwa nzela ya kobika. Bakoprefere mutu moko ya malamu azala kondane pe akufu mpo bato mosusu oyo balukaka balanda malamu pe bakatana mpo bazonga na nzela na bango bato ya bakoro ya mabe. C'est pourquoi bien aimé kindoki ezosila te. C'est pourquoi lelo koboma batu ezosila te. C'est pourquoi lelo kobotola mutu eloko na ye ezosila te. C'est pourquoi lelo oyo famille bazana kati ya kokabwana. C'est pourquoi lelo bolingo ezana kati na famille te. C'est pourquoi lelo mutu moko te akokonde bagete ye azana pasi moko na ye azana na esengo. Pourquoi te ete mutu o ayaki Nzambe alati zoto lokola mwana abenga bikirisa masia mwana Nzambe wazala bomoi innocent apreferaki kokitana sia mokili pona kosamba pona yonanga tozala condamné te, bapreferaki kokondane ye parce que aye pona kolela pona baoyo bazala kati ya condamnation bazala libéré. Amen. Yango tuni na bato oyo mibana Barnabas et Christ bozo préféré les loto libéré nani eza lokola yonanga na ye ndenge tozali toza condamné na butu ya lelo ke ane yo kosilisa te, tozali condamné na yo na tongo lelo ke yo mbongo ekosimba yo te, eke toza condamné na ane oyo ke mabala soki bato babali yo okobala te, tozali condamné lelo na kati na butu ke lelo oyo yo ba étude na yo diplôme yo kozwa te, tozali déjà condamné na butu ya lelo ke yo okobota mwana te, tozali condamné déjà na butu ya lelo ke yo lopangu okoki kosomba te, tozali déjà condamné na butu ya lelo ke yo okoki kobonga te na vie basi balobi mpo yo bonga 6e bosapi ebotama. Nani mokonzi? Yesu. Nani mobikisi? Yesu. Yango tolobi Jésus Christ vient me sauver. Parce que yende aza clandé, yende aza la possibilité, yende aza la profondeur, yende azali miséricorde, yende azali souverain, ye tobengaka ye Rabbi, ye tolobaka na ye ke Emmanuel, parce que azali Nzambe mokonzi. Nzambe nakati na libota na ye, soko okwa na ye okoyeba kobika. Yango ayaki na mokili pona kosambisa pe pona kokondane baakor nyonso po ezala détruit, ya mabe nyonso ezala nile essence effet. Yango mutu lokola boye bajuif baza lokola lelo bato toza na bango na kati na babikolo, na kati na bafamille, na kati na bakutime ya misala ya mabe, bakoki kolinga te ke sango na Yesu Kristo eyoka na mokili mobimba oyo na kanala na yo mutu moko ya malamu ekozala nde lobiku ya mokili mobimba, ekozala nde lobiku ya famille moko
et comme appelle sous famille bakoki ko compter mais famille na yo accord esi esalami ezake ndaku wana bakozwa mabala te ndaku wana bakokenda babala bakozonga ndaku wana bakozalaka kolela chaque année moto il faut akufa basi balobi na ndenge baza wana bakozala yo osali demande na yo ya musala bakozwa moto ayesimu yo moto ayaki liboso okozela pele ekozala te yango ndeko na nga Pilate ntango ayoki bongo ke bato nyonso badeside Barnabas aza libéré et que Jésus-Christ azala crucifié comme ke aza bona na Nzambe. Gouverneur Pilate alobi nini? 22. Pilate leur dit, que ferai-je donc de Jésus qu'on l'appelle Christ? Vous répondu qu'il soit crucifié. Vous comprendre que vous allez déjà condamné et ça pour ma belle mon côté au sali. Mais bato ba condamné yo. Bazalaka na yo mikolo nyonso. Bato basi basala ba koro ya mabe pona yo. Vous vivre la bango ensemble. Gouverneur a levé le soutenu. Le gouverneur dit, mais quel mal a-t-il fait? Bongo, bino, bozo lukake akufa. Bozo lingate abala. Bozo lingate mabote fongomela ye. Bozo lingate musala na ye etongoma. Mabe na ye asali ezani. Oh, nanzela ya mabe nesika condamnation ezali. Mais sikoyo mabe na ye oyo kolobi ye il faut azala condamné pe azala détruit pe ba crucifié la croix de Golgotha et sika ba crucifiaka batu na basu batu baza ko mériter te vie mais ya ye punition condamnation ya kufa na ye mabe na ye ezali. Gouverneur Pilate azotuna ba juif lokola ngai lelo na kotuna yo mabe nini yo sana libota na yo. Oh, il faut que yo kufa. Oh, il faut que yo okende liboso te. Oh, il faut que yo classe esi na bien te. Oh, ezali que yo okokata ko stabiliser foyer na yo. Mabe osala na famille na yo. Eza mabe nini? Oh, yo ba condamnation à famille, il faut que quitter la kayo. D'abord Pilate a tourné bandeko mabe ya muto oyo ezali mabe nini asali. Obinyo suboza liloba moko ya que il faut pas bomber na croix de Golgotha. Est-ce que tozo yeba bien pourquoi Jésus-Christ a sacrifié? Tina nini oh Jésus-Christ a sacrifié? Pilate badaki koloba na ndega koluka koyeba si asali lisumu. Mais or ba juif bazaki na kota likambo ya lisumu te. Po ba yebi ke mutu soka asali lisumu bakokanga ye bakokondane ye. Mais juge comme gouverneur Pilate a jijaki mwana mobali oyo buto mobile akangi na mbeba te. Mais comme que maloba ya bato yokani balobi ke tobikisa mutu alisum mais mutu oyo aza malamu azala crucifié. Au contraire. Alléluia, amen. Or buto mobile moi c'est gouverneur Pilate azalaki te na tribunal bisika bureau ya chef to mobali na ye mokozi ozo sambisa Kristo te. Ye na butu na ndoto na ye azo souffrir. Amen. Amen. Atindi maroba bayebisa Pilate mutu wana azali saint. Mais tango bazo sambisa Kristo tango Pilate azo mona kete mutu oyo azana mbeba te. On a nini bozo préféré Barnabas a libéré mais o azali crucifié na mabeni na sali. Ça veut dire amoni yena basumu te amoni na mbeba mokote asali te a violé même loi te ya Hérode ou bien ya Nebukadnezar. Moi si na ye azalaki pe wana te tango Christ azo sam to tango mobana ye azo sambisa ye. Le message est comme il gouverneur Pilate que moi si la robi butungo bimbazangi pongi amoni peza makambo oyo batunani batera ko monete
mwanjelo abimeli alobi yebisa mobali na yo alongola maboko na ye na likambo ya moto o aza saint. Et après, et il cria encore plus fort qu'il soit crucifié. Balobi lisusu ye akufa nde tala bato ebele na samoki bazakaka akufa moto wana akufa ye akufa. Amen. Est-ce que bien aimé dans le Seigneur ozoyeba ke ozosimba makila bato na baloba munoko na yo ozwi mbeli te obomi ye ozwi te lichette au papier te mais maloba ozobimisela munoko na yo eza mbeli maloba ozobimisela munoko na yo eza lichette ozali ndenge moko na ndoki ozali ndenge moko na féticheur ozali ndenge moko na mobomi. C'est pourquoi il faut faire attention na maloba ezobima na munoko na yo osangisa te maloba elongo na bato ya mabe ntango ozosangisa maloba ya mabe elongo na bato ya mabe na yo okomi mutu ya lisumu. Amen. Ça veut dire bato basangisa maloba mpona kufa ya Yesu Kristo balata masumu na bango esengeli toyoka yango. 24. Pilate voyait qu'il ne gagnait rien. Pilate atali amoni bon tina nini ngani na kosuwa na likambo oyo bango bazoluka kaka Yesu akufa ngai mpe namoni likambo mwana mobali oyo asali te ya mabe toyebi kaka Pilate nde moto ya masumu azalaki kondane il faut asala 5 ans mais lelo pas même à 2 ans bandeko nyonso ya bajuif bapréféré Barnabas aza libéré bagrifie Christ Masi na bite nini comme ça namoni intérêt te oyo nakotelema awa kokontinue kaka na moto oyo nakosambisa ye to koboya mpe kolibere ordre ya ke baboma ye to koyeba kosala to abika nini yango nakokani na kati ya likambo yango. Alléluia. Amen. Après il prit de l'eau, se lava les mains azwi de la foule. asali nini Il prit de l'eau, se lavant les mains en présence de la foule. Alléluia. Amen. Tala soki moto azosambisa moto oyo aza innocent aza na lisumu te aza na mbeba te moko asali oyo il faut que mesure ya condamnation ezwa ye et que monde mobimba esali accord oyo tolobi l'accord maléfique oyo tozoloba ke il faut détruire les accords maléfiques. Cela veut dire eza na bato oyo bazalaka kaka toujours na baaccord ya mabe sikoyo koma tokoki kodétruire baaccord ya mabe oyo bato basalaka oyo balukaka kaka mabe ezala nde mais balukaka malamu te ezala meme na libota na bino eza na bato mosusu oyo balingaka malamu ezala na baoyo batelemelaka malamu ezala kaka te sikoyo bato oyo balukaka mabe esalema bazoleka bato oyo balukaka malamu ezala na ebele mpe na pouvoir ya makasi parce que ye azali chef de la famille. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et tozana moto moko oyo ayaki na se ya mokili atiki kiti na ye bokonzi atiki banjelo oyo badoraka ye. C'est ça Jésus Christ. Soki bayebaka ke moto oyo aza nzambe atiki basoda ya molimo tobengaka bamikael baséraphin bauriel bachérubin baraphaël mpe bacriel l'armée céleste soki ekitaki na lolenge ake toke kosauve roi na se ya mokili eza na armée moko te na monde entier oyo ekotelema meme ata 2 minutes. Alléluia. Alléluia. Bongo yo mutu oyo oza ata te koyeba kobeta mutu basabo moko normal lokola mutu aza formé na baformation ya bato oyo babundaka bitumba me tala lokola mutu lokola bongo andimaki asamba andimaki basambwisa ye andimaki akufa ya soni
andimaki balongola ye kazak to grade na ye badéshabille ye devant mokili et après bakondana ye na croix lokola moyibi likolo na yo likolo na ye likolo na bato nyonso me kozanga komona na kososola ti lelo bato bazoyoka kaka liloba nzambe te ti lelo bato nani batiki te kokota na kati na baasociation ya mabe ti lelo bato nanu te batiki koloba maloba ya mabe na minoko na bango ti lelo bato balukaka kaka kufo nde ezala bomo ezala te dima amen. Amen. Et dit, je suis innocent du sang de ces justes, cela vous regarde. 25. Et tous les peuples répondus, que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Tala ba lien, ba malédiction, tala condamnation misusu. Yo te mutolobi, là ça la condamné, mais ba parents na yo, ba si ba lobi, na yo pe, oko ça la condamné. Amen. Amen. Donc, bango ba yebi déjà que na mabe tozo sala, to mériter la biso condamnation. Mais au lieu ba limiter, bazolo boke na bana tokobot, ba kozala kana malédiction yo ana. Pe na bana oyo pe ba kobota mana ba oyo, ba kozala kana ba condamnation mais biso toza bo sakaka ye akufo. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est pourquoi vous ont dit lelo mokili ezobonga te. À partir il y a ba condamnation oyo ba centre bazaki liboso ba préféraki na ba innocent ba koye na condamnation. Pourquoi? Parce que innocent Christ il fallait pas azala libérer mais sengel azala condamné pour la jalousie pour l'intérêt na bango. Pilate atali amoni intérêt mon côté ya kozona kata likambo azui ko pour mai asokoli maboko alobi comme ça nazo libéré ye mais makila na ye mutu malamu oyo ekolata bino moko alo bango balobi elata biso na bana tokobota na bana oyo bakobota na 3e et 4e génération. Quelle souffrance! Yango décision des accords magnifiques oyo tolobi ke to bebisa to détruit to longola to boya ezali makambo oyo ba déclarer pour na biso ba innocent. Amen. Loba biso ba innocent. Loba ke biso ba innocent. Loba lisusu biso ba innocent. Na bana mike oyo bazomela libela kuli. Na bana mike oyo mabeni ni basali ba innocent. Na yo kutu ndengo ozali wana innocent oyebi na yo likambo moko te mais tala sikoyo ozo subir malédiction ya bapapa na yo ya bapapa na yo na ya bapapa wana bango bapréféraki ke liboto oyo etikala na makila wana ya Yesu na zoto. Pourquoi? Parce que baboyaki ye. Pourquoi? Balingi te bazala bato ya kobonga. Donc mokili esigne accord ke tokufa tokontinue na kokufa tobika te. Alléluia. Amen. Comment bato bakoyeba kobika? Alléluia. Amen. Bato ba déclarer déjà que biso tobala te ata tobali tozonga na biso tovandi na biso mafu. Alléluia. Amen. Ata kobota pe tobota kaka te basi balobi na bango bakondane. Pourquoi balobi biso tokoki kobonga te po tolingi te malamu ezala kate na biso musala bango ezali nini boyokani ya akoro ya mabe. C'est pourquoi mokili lelo ezotambola te. Amen. Amen. Sikoyo quelle décision ya tango yoki parole oyo décision nini ozozu. Alléluia. Amen. Les autres cinq de ce qu'on a volonté. Parce qu'ils ont la pongi chaque fois. Ce qu'on a eu volonté, yo innocent. C'est que yo ko sala moumbu ya malédiction ya famille na yo. Yo ko subir ba pasi na minop. O zo ko s'en sortir na ngote, pe o s'encourager na yo le but que je m'en fous. Amen.
na bonga te eza nango habitude ya mboka na biso eza nango habitude ya famille na biso alleluya mais ngai nazoyebisa yo ezali te mpona yo ozali innocent makila na yo nde il faut ke eza likolo ya baoyo basali baakor mais esengeli yo nde obika alleluya yesu akufelaki yo mpo yo oza na bomoi si bakondana ye babomi ye eza nde mpona deuxième et troisième génération bazala sauve alleluya mais oyo ye ayebi kaka yo ozolia soso ye kolinga te mbabula ya kati ya ndako na yo epelaka ça veut dire lokola ye asangi na yo mpe espoir ozanga lokola ye abali te ce qu'il faut bango nyonso babala te alleluya lokola ye afandi na ndako ya libala te ce qu'il faut na ye mpe akende libala te alleluya les accords magnifiques lobete accord magnifique lobete accord magnifique ndeko tozotelema avec des décisions lokola moto oyebi deja ke mabe eza te na pouvoir kati na ngai innocent parce que ntango basalaki mabe ngai na participaki te pourquoi ngai bana na nga bakobala te pourquoi bana na nga bakotanga mpe classe mpe basilisi te pourquoi bana na nga sante ya bien ekozanga kaka kozanga bango pourquoi bana na nga elamba mpo balata il faut baya kokabela nga alléluia il faut ozwa décision mpo malédiction ozosubi eza mpona babe na yo osali te basi baloba na famille ke libota na biso ezalaka toujours ya kokita atombama te alleluya siko mpo yo otombama lokola okoli ozwi deja mayele ya ke non il faut kala na bala il faut kala natanga na sisa il faut kanga nasala mosala na défendre famille il faut oboye bakor lobetela boye akor lobetela boye akor ya mabe loba ngai na boye bakor ya mabe ngai nakolia bato te ngai nakoyina mutu te ngai nakoyiba te ngai nakokosa te ngai nakozala trahison te bien-aimé dans le Seigneur nazoyebisa yo soki ozwi une décision te okozala nde sous loi établie ya famille ke yo ata okei poto omonaka lokola avion moko eye elobi kota okoti na yo se trouve na Afrique mais sans billet sans visa sans passeport eza na bamosusu bazonga déjà mais mitu ekoma kosa lokola bato baza na ner pourquoi parce que accord eza établi ke bakoki kokende mosika te il faut bazala kaka awa alléluia maintenant Jésus Christ lelo 2020 encore 3 mois novembre et décembre c'est que 2 mois okodéclare kolobake ngai nakokufa te na année oyo bango bazolobake chaque année il faut kaka kufa ezala na bainnocent lobake ngai nakokufa te loba lisusu ke ngai nakokufa te liwa ekomona ngai te tina komona shilo tina komona kristo mwana nzambe nakokufela te nakoza nsima ya mutu te nakolela maboko ya mutu te nakozala mokila te fo nazala mutu nakodépendre te il faut nazala libéré il faut nazala libéré décision ozozwa bien-aimé dans le Seigneur ezali décision ya kodétruire baaccord ya mabe oyo eza déjà établi na vie na yo avant que yo obotama totelema na kombo na Yesu simba vraiment position ya bitumba mutu ntango akendaka bitumba asalaka baje te
Okota lola na nzambe nani akokota lola esenge tozonga nano na école primaire nalingi tozonga nanu